Ba frère na biso bazwa lelo, donc balemba te, faut bakende na concurrence oyo oyo. Faut ba abattre bato oyo oyo ya quatrième génération, niveau bapusa makambo ya, ma, ya martyr. Pourquoi toyebi bongo? Ntango baye na ta lisusu awa le 30 juin année dernière awa 2022, balobi ke te redémarrage. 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 Baye koredémarrer lisusu makambo mosusu ya ma ya martyr. Donc ezongi lisusu na ampleur. Donc eza kaka bango moto bakangaki clango, bango lisusu basali nini? Bazongi lisusu makambo bango lisusu. Chance oyo baorchestre ebele ezwa ya bamartyr, héritier atiki kozwa chance wana te. Na ndenge nini? Yango totalisi yo, bato bamonaki sponsor ya Héritier Watanabe ezalaki Koi. Siko Koi soki azwi sponsor, il faut asombela Héritier Watanabe 50 000 billets. Asomba yango te, mais ayeda Héritier kaka na babanderole. Nga na félicitaka ye mpo parce que abeta martyr wana yaki mobali. Batrophée nyonso tu oyo nga namonaka kaka ezalaki danger ke concurrence. Tokomona bekora baannonce, baponi bamusicien boye, ça va, bobeta live oyo bima danger. Bajuriste bazalaka na kati wana kaka bakovote bino, bamonaki oyo aza danger ke lelo ekomi kaka bovandi be moto aye na trophée. Donc complication nango yango. Neti parce ya disque d'or. Nga nazoloba na yo kora, nazoloba na yo kora place Michael adéplace ke te atiki place azalaka na États-Unis, aye kora baseke série ezali na makambo yango. Soki musique ekomi na kimotema mabe, bafanatike bakomi motema mabe, moya kozalaka na te, bakan ekomi trop. Kala ezalaki biso mpengi ndenge nini? Kala toyaki te bafanatike ya Maison Mère, Wera kobeta martyr, toye ngai tous les martyrs ya JB Mpiana nazala. Mais sikoyo lelo ekomi sikoyo mai ya kotengama, ozokomprendre, tokoya te mpo biso toya bata tele. Siko biso siko kala tobandi koya na biso ya miziki nyonso tu, tobandi kozala na biso. C'est ça le problème. Mino tozoloba martyr esengaka kaka mpo bimisa so ya bien instrument. Lelo bainstrument ekomi partout ya bien, bapodium ya danger, makambo nyonso. Soki obimisi bozwi na yo, osala na yo so moko ya bien, eza nango facile. Pourtant tozoloba deya juin eza mosika, toya lelo de février asilaka na mpo parce que février ngai asepela nango te. Même na location ezalaka 3 semaines et demi, epesaka nga kanda moko boye ya kosaka te na biso bato ofutelaka na mboko. Mpasi yanga nde yango. Aza na répertoire moko beme costaud. Neti meilleure chanson ya fe ya vie ya Ferre ezaka Vita Ima. Pourquoi? Daya natalisa yo pourquoi mpe natalisa yo meilleur album ya Ferre ezali kaka ça c'est interdit. Mais ntango Caleb bakutanaka na Macron na 2011, pardon, na 2021, mponi bakangaka Caleb te? C'est ça le problème, ke mutu na mutu aza na bata omoi. Eloko mosusu tolobaka na vie, ntango mosusu mpe efale asalaki kaka na visibilité kaka mpona oyokisa baFerre motema mpasi, donc bamilene nzeza bayoka motema mpasi. C'est ça le problème. Donc moi, je ne sais pas, ye asaleli kaka mpo kaka ata mosusu kaka na bacaprice kaka ke te asala kaka ke te bahéritier banyokwama, baFerre banyonga. Mais tala sikoyo retour na ye ndenge ezongeli sikoyo. Est ce que akosepela soki lobi sikoyo na mama Congo? Akosepela te. Po vie ya moto déjà, koconstruire ndako bien, kosomba mituka esengaka déjà lar, mais ekóma na batala na ngai na kosepela na mpasi ya moninga bongo teke te, kodétruire place moninga alalaka. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Mesdames et messieurs, merci de suivre Congo Mokili Télévision contre Boule, nouvelle émission. Tozongi lisusu pour vous parce que vous avez écrit par rapport à notre absence, vous avez vraiment eu le plaisir ya komona biso tozonga lisusu na kati ya Congo Mokili mpona kopesa bino bainformation, mpona kopesa bino c'est vrai moment de divertissement oyo bolingaka, c'est vrai moment de l'information et de l'augmentation intellectuelle par rapport à baémission na biso. Ndenge nini tokendaka nango contre boule, mais ezalaka mpe masolo ya balabala. Parce que na kati ya Contre Boule, totourna yango na kati ya bandako te, tobimi te na kati ya balabala, toluki mur moko boye, totie bakiti, Contre Boule ebandi. L'essentiel ezali capacité ya makambo oyo tozobimisa na monoko na biso et puis na crâne na biso. C'est ça qui fait la force de Contre Boule. Un grand merci na baabonné nyonso tu ya Congo Mokili Télévision. Un grand merci na baadministrateur nyonso tu ya Congo Mokili. Je vois Ado Yue, le PCA ya Congo Mokili. Je vois Anel Kaba Fosset, le directeur financier. Je vois Sims et c'est le directeur technique, et puis na bandeko nyonso to bazosala l'administration na kati ya mikili ya poto et puis na kati ya Congo démocratique. Alors Dieu merci, Nondi Premier, tout ça toujours dans le bon. Nzambe azogarde biso toujours. Et aujourd'hui, encore une fois, toi na makambo nini yango tokoki koloba? Vous le savez que Congo eza na makambo ebele, mais bandeko nyonso to baza bafanatique ya Ferre Gola, là je parle de Gaulois, cette émission, elle est spécialement pour vous. Pour le 24 juin, Ferre Gola va devoir affronter son plus grand rendez-vous. Il y a histoire, il y a musique na ye, c'est affronter Stade de Martyr oyo ezali lokola rendez-vous ya monene pour confirmer un grand artiste de la République démocratique du Congo. Certaines personnes disent que pour l'instant, Ferre aza na kati ya liste ya bagrand te, et comparativement na mwana na bango ya suka, Héritier Watanabe, qui vient de d'affronter Stade de Martyr wana, abeti yango mpe eleki histoire na ye ekoti déjà na kati ya musique ya Congo. Ferre Gola n'en fait pas partie. Alors c'est le temps pour Ferre Gola ya kosala bapreuve na ye, kolakisa biso de quoi il est capable. Mais en parlant de ça, nous avons quelqu'un de spécial oyo totournaka Contre Boule, mon associé à Contre Boule. Nous avons conçu cette émission comme cela pour yango nde bosepelaka nango. Je vais recevoir et on va en parler avec Kony Star. Tomeka mpe korelier histoire ya bamartyr e ye boyebi kota badate asakalaka te. Tokiti na fief na ye Ngiringiri, kote nini yango ye azalelaka. Surtout tolingaka totourne awa mpo ezalaka mabele na ye, mais na balabala d'abord tenir biso rigueur te par rapport ya lieu. Tolingaka tosala yango vraiment na balabala. Kony Star Mavinga, mbote na yo. Ouais, merci mingi, Nondi Première. Donc nazwa vraiment kala ntango yo ozokima ngai, ngai mpe savoir toujours naolala vent. Donc toujours naodéveloppe cerveau na ngai, naosala émission na conscience na ngai moko. C'est ça le problème. Yango wana, yango nayebisaka te pegi te te, yebaka ke Bruxelles ezali mboka na yo, Kinshasa mpe toujours ezalaka mboka na yo. Ya solo. Yango omoni ke batuna nga mpe lisusu mpe ya Clarisse Lutadila, batuni nga ndenge nini Nondi Premier mikolo ebele. Benga yabi vraiment ke sekema bokanisaka ye vraiment mingi, azoyokana te, azomona te, mais toujours azalaki en cheval na mboka Jordan. Oyebi mboka Jordan, yo moko ozalaki na Lwanda, donc il faut oyebaka ke mboka yo obetaki tour. Yango bato batunaki tunaki yo mpe ya trop. Téléphone na ngai mpe ezalaki ma déranger. Même Claude Moseka Poso Moyindo, suki ya mindele, atungisamaki mingi na Chirac Nikita Cardozo. Ye mpe atungisamaki ya trop na ndenge kaka ke te Nondi Première ozokana, tozwaki ma silence. Nayebi te soki ezalaki santé bien, ezalaki voyage, bon, moi je ne sais pas. Tozalaki na mwa déplacement moke et puis baoccupation mpe ezalaki mwa ebele ebele, mais sikoyo tozongi, Contre Boule ezongi vraiment en forme. Alors Kony Star Mavinga, totarde vraiment te ya kobanda lisolo. Na annonce déjà, na annonçaki awa ke nous allons traîner autour ya makambo ya stade de Martyr, parce que l'artiste Ferre Gola doit devoir affronter Stade de Martyr le 24. Ezalaki le 30, mais balongoli yango le 30 mpo makambo mpe ezalaka ebele, ekomi le 24 juin. Mais avant tokota lisolo ya Stade de Martyr oyo lelo ekomi soki obeti yango te, se kosali nano eloko te. Auparavant, ntango Fally Ipupa abetaka yango te, babandaki koloba: "Ah, Fally, tika yo na Ferre boza na niveau ya JB te, ba JB babeta bamartyr, bino bobeta yango te." Et Fally était décidé en fait ya kobeta bamartyr mpo akota mpe na kati ya histoire ya bato oyo basala makambo minene na kati ya Congo. Et lelo na kolinga mpe omeka mpe kosalela biso en close ou en gros histoire ya Stade de Martyr. Qui a initié? Quel est l'artiste? Oyo a initiaki makambo ya ba stade de martyr na Congo pe ekomaki ndenge nini ekoma concurrence na, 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 na kati ya République démocratique du Congo. Donc, disons des années arrivées à Kester et Menea en 1997, avant que tozalaki na kati ya Kin, toyebi ke te tozalaki soki na Emeneya te. Emeneya atikalaki biso temps molai. Emeneya azalaki musicien ya liboso oyo oyo affrontaki Martyr. Wana ezalaki des années Emeneya, des années 97. Ntango abeti Martyr na ye, ezalaki vraiment ndenge ke tosengelaka Martyr ezala te. Ezalaki match ya Vita na Imana. Ntango esili, fallait récompenser bango, bavarese na bato ya bilima elekaka. Donc asalaka ne fût-ce que katikati ya stade. Donc ezalaki match ebetami, na match wana nde basali cérémonie ya remise ya bavares. Ya bavares. Instrument ezalaki wana. Abeti na ye concert. Abeti concert na ye, elekaki nango mpe très bien, elekaki vraiment super formidable. Koffi Olomide, des années 98 wana, basami Kintu bakite Quartier Latin International, bake kosala Quartier Latin Académie. Wana ntango bake kosala yango, bake kosala yango ke na bake kosala, bakosala Quartier Latin Academia, eye kotombe basami bakimi babouro mpela batutu, bake kosala Quartier Latin Academia. Koffi Olomide aye koya na ba JF Efonge, aye koya na bafison Mamale, bababia, aye koya na bato ebele oyo nyonso tu oyo oyo bayaki kokutana na ye na kati ya Kine. Aye kobeta Martyr na ye na 98. Mais esalaki mpe fouille. Fouille ndenge nini? Donc asalaki mpe kaka lokola ndeti vraiment un peu par rapport à Kester. Donc Kester, ça va par rapport ya Koffi Olomide. Fouille wana ozoloba par rapport ya nombre? Fouilu, fouilu, oui. Bato vraiment bazalaki vraiment ya mingi te, mpo ayaki na tembe ya Kester. Mais nzoka nde Kester, ndenge abetelaki Martyr na ye, stratégie ezalaki déjà baéquipe kopesa bango bavarese, makambo ebele. Concert esali nini? Ebetami. Ntango ye aye mpo abeta concert na ye, esimbaki vraiment bien te. Eyeki etombeke, toyei kokóma des années 99. Wana ezali première voyage ya Wera. Ntango bauti kosala Solola Bien, koya baye, baye kobeta Martyr wana, Adolphe na kati, Didier atikalaki na Europe, Didier Masela atikalaki na Europe. Bango nde bato baye. Ntango baye kobeta Martyr, toye komonaka ete Martyr fo ezala wana. Ezalaki makambo nono kuta se te. Donc ezalaki se nango wana nyonso to wana bagrade wana nyonso ya se, tribune d'honneur plein, likolo mpe plein. Voilà, tokóma no wana te, tokei malemi malemi. King Kester abeti stade de Martyr. Mpo ekóma likambo ke Koffi aya akomisa yango lokola tembe, est ce que King Kester alekaki na batelévision? Est ce que King Kester akomaki komikumisaka ngai nabeta Martyr stade ya monene mpo ekóma na concurrence wana? Yango emonaka ntango asali mboka mboka. Ngai nazonga kaka lionema na mekoyoka naleka Japon e sarde matire natondisa ehe. Est ce que omoni ngai nazobanga? Aloba yango na disque. Reprendre ezalaka soki moto abeti eloko wana, yango moni ke Koffi olobili ntanga ye. Ye fefo alakisa mpe Kester nabeta Martyr. Siko na batanga na bamartyr wana, noki bato bandoki yango maka te. Eye kozwa ampleur ntango Wera aye kosala nini? Aye kobeta yango na 1999. Donc oyo Kester abeta ezalaki nango na cas vraiment te, malgré alobelaki yango également oyo Koffi. Koffi kuta abeta kuna, ndenge alata na koyebisa, alata sandale moko na patola mazantomo ya pembe na eloko nango likolo ekangama awa, eza na balase awa likolo nango na, donc leka tour de hanche, donc na ventre. Donc ye azwa temps ya kobeta yango, abetela yango sete te mpo parce que esalaka mpe piaka. Reprend yango, abetela yango mpe sete te. C'est ça le problème yango. Alors e ampleur eye kobanda sikoyo ya bamartyr ntango Wera so na ntango Wera ya kobeta sikoyo 99, fo bato ebe babulaka neti Wera moto abanda Martyr. Moto abanda Martyr ezalaka King Kester Emeneya. Koffi aye kobeta yango 98, Wera aye kobeta yango 99. Ekomaki ke baorchestre nyonso tu oyo euti kobeta baconcert nango na Europe, ntango bayaka Kini awawa, il faut basala nini? Babeta Martyr. Donc ekomaka bon. Yango omoneke ntango Wera aye koya, eye kolamusa susu mpe JB Mpiana. Reprendre, eye kolamusa mpe JB Mpiana mpe il faut abeta Martyr. Donc ekomaki na baconcurrence yango bongo. Ntango baconcurrence yango ekomi bongo, etombe. Kester abangi kozonga so martyr mpo abangaki deja piaka na ezali risque. Koffi Olomide mpe akomaki su kobanga mpo azonga deuxième martyr na ye. Yango ekomi ke guerre ya Wenge ya rivalité ya JB na Wera ekomi Wera abeti, JB abeti, Wera abeti, JB abeti, eye kotombe Koffi Olomide, eye ekomaka etanga tosala efrakata na bafali na bafali. Esengeli keske il faut mpe aose na martyr, mais martyr ya Koffi Olomide, Wera asalelaka ye campagne. Bafanatique ya Maison Mère à l'époque, Wera apesaka mot d'ordre ke te, tout le monde aza fanatique ya Maison Mère akende kosoutenir Koffi Olomide na kati ya martyr. Elekaki mpe bien, eyeki koma deuxième martyr, nasalaki plein par rapport ekendelaka ye pepele, mais alingaki soki ozonga troisième te. Yango monaka te record ya bato ya Wenge, alingaki su troisième fois te, po mwende ya risque humiliation na akokango te. Pourquoi ekomaki nini? Ye na Wera bakomaki na batiraillement. Donc moto abendele esu bato aza te. Baza te. Ok. C'est ça le problème. Yango wana, yango mona eke moyen azonga troisième martyr na ye eza te. Est ce que tokolobaka eloko ematisa audimat, nombre de fanatiques, concurrence ya musique entre Werrason et JB Mpiana eza baaffrontement ya bastade de martyr? Oui, non, ezalaki ekomi barivalité ya badisque. So olebi ebeti, fo botala th ndenge esala nini, ndenge ebetela. Donc concurrence ezalaki na makambo nyonso to ke JB Mpiana kobeta Esplanade ya Palais du Peuple, Wera akolala te. Il faut abeta yango. Il faut abeta yango. JB Mpiana soki amoni ke Wera abeti, comment dirais-je, abeti martyr, JB Mpiana akolala te. Même petit na ngai Corneille, Rofi Mabasa na Jonas bayebi masolo oyo oyo povie na bango alobaka toujours se sembo. C'est ça le problème yango wana. Donc rivalité ezalaki bongo, mais lelo soki rivalité ekomi na bacoterie, donc moto alingi abeta boye oyo te, soki obeti ke olandi mwana moto akomi faible. Yango moni ke musique ya génération lelo eyezala mwa mpasi. Otie totie, oye toye, eyezala mwa mpasi na kilelo. Ekomaka te ye alandi, ekomi be ye alandi, ekomi ke mpo nalanda moninga beti be. Soki balobi kaka ye alandi, ekomi lokola neti martyr wana ekomi ya motu te. Rivalité ya Wenge ya JB ekendaki na Wera piken piken. Otie boye, nga na ye lobi obeti kuna, nga na beti lobi, obeti bedaki, pas de temps mort ezalaki. Mais lelo ke ekomi koluka neti temps mort, soki obeti boye bato bakoloba. Yango nike fanatique atombolaka motu mpe ye moko mpe so asala nini, akitisaka motu. Donc faut ozalaka prudent avec les fanatiques, baa très compliqué. D'accord. Na masolo ya bamartyr, King Kester abeti moto ya liboso. Lisolo ya martyr na ye ebetama vraiment vraiment mingi te, mais après concert ya Héritier Watanabe ou non, après concert ya Fally Ipupa, nde kote bato baye kobimisela biso ke King Kester emene ya martyr na ye ebetama kitoko par rapport ya baWerrason na ndenge ya musique, na concurrence ya makambo ya bamartyr yango. Kote nini tokoki kocompter to pourcentage nini tokoki kopesa stade de martyr ya King Kester? Parce que au moins bato balobaka ke musique ezalaki kitoko malgré population ezalaki te, eke ya bawenge population me ndule ya malonga ezalaki te. Wana eza sikoyo bato oyo bayaka na makambo wana ya mabe. Na ta ya Wenge ezalaki rivalité ya kotondisa martyr, bato bayelaki makambo ya miziki te. D'accord, eyaki nde ezalaki ke bato bafanatike ya G ya JB Mpiana bakosepela te ndenge bamoni ke Wera atondisi martyr, mpo toya biso nyonso tu totelema, toya mpo toyebisa orchestre na biso mpe eza mpe fort. Rivalité ezalaki bongo, reprend, parce que rivalité ezalaki bongo à l'époque. Baqualité ya bainstrument mpe tozala mpe nano, tozalaki na baqualité ya bainstrument bien te à l'époque. Tozalaki na parce que ezalaki na bato te eko bato baza kobeta mpo parce que asalaka boye. Ah, donc beta bien parce que bato bazalaki te, moyen baétouffe son. Bakoétouffe son eza te, mpo parce que ezalaki nango toujours boye, asala boye. Donc azalaki te katikati, asali boye te, mais ezwi kaka boye oyo bato bazotala, bato bafandi na pourtour ya Imana ndenge abetaki biloko wana, ezala kaka boye ke te ezalaki stade plein ke na bagrade wana ezala bongo te. Soki otali yango ke soki omoni ke moto alakisi nga image ya Kester ya tout autour ya stade wana, nayebi te, nakopesa 5 ya vie na ngai. Mais quand même, à réunir Vita na Imana, deux équipes ya makasi ya Congo. Ba plus grand club na biso ya République donc ndenge nini yango akokoma na niveau ya kotondisa Martyr? Mais fur et à mesure ngai nazala wana, tozala na oncle na ngai ke Pichu na Mopero, tozala na ye, kozala tozala na ye wana ke azalaka na queue de cheval à l'époque. Donc bazobenga ye à l'époque wana ke te Pichuna italien à l'époque, babenge kombo italien. Yango ozomona ke na temps wana ye abandi korégner. Keser ntango ye wana ke tout ça, ke abandi orchestre na ye sika, biso nyonso tu tozalaka dedans, mpo nazala na kati ya stade wana, po moto akobetelanga lisolo ya stade wana te ke ya rimer te. Nde Keser alata patala jaune, alati chasse na ye ya Westo, azwi nini na ye moko numéro 1 ya écharpe na ye ke alati mwana azanga, nazala dedans. C'est ça le problème encore. Voilà, nous allons signaler que toi na balabala, en tout cas toza na balabala, bokoyoka makelele na yebisa bino. Oyo eza mboka moko vraiment ya zunguluke, okoyoka moto, okoyoka mwana ina, okoyoka cordonnier, okoyoka makambo nyonso. Tolingaka contre boule ezala boye, tozala en tout cas na rythme oyo. Je vais profiter, vous comprenez, vous allez comprendre que l'introduction na bwaka nanga motu te. Je vais profiter ya koremercier Nondi Family, bandeko bazo soutenir Nondi Premier. Je vois Omar Bouda, Omar Bouda puissant, plus que puissant. Omar Bouda masala nga, napesi yo bambote koto ozali. Le juridique Chris Mukendi, le général, napesi yo bambote, mon ami, kote azali na ministère ya mine, yo oyebi kaka. Bambote na yo kote ozali. Napesi mbote na ingénieur Aristote Only. Et puis bandeko na ngai, boyeba ke agence ya kitoko ya kozwa mbongo mpe kotinda mbongo partout oyo bozo se retrouver ezali na kati ya Kinshasa awa. Il faudra contacter masa na ngai moko, Girlan Ilenda J3. Donc bandeko, bobosana te, Girlan Ilenda J3. Yo oza na Poto, ozotala ngai, oza partout na bapays ya africain, donc bapays d'Afrique, olingi otindela bandeko na yo mbongo, to oza na Kinshasa, olingi oretirer mbongo batindeli yo quelque part, contacte biso, contacte vraiment biso, tokoyeba ndenge nini yango tokopusa yo auprès ya Girlan Ilenda J3. Voilà. Et puis na kati ya Angola, Kabelo esimbami na Mige Sara, mama Kabelo Mige Sara, napesi yo bambote kote ozali, deux fois te, puissance ya kosakana te. Et puis napesi Stela Ndaya, Stela Ndaya, bambote na yo kote ozali. Ya Patukia ma lumière ya Lemba, nazozala na yo kala mingi te. Fiskia la député national, un grand merci na yo. JC Mudiabantu, papa leki ya bana Serge Manzambi Dokolo, yo oyebi te, talaka ya Eric Kimbuta na Popular, toza toujours dans les bons. Voilà, to continuer. Koni Star Mavinga, Werrason, JB Mpiana babeti ba stade ya concurrence. En fait, Werrason a fait 5 fois stade de Martyr, JB en a fait 3. Non, 4. 4. JB asali 4. Donc s'il faudra tokende en terme ya moto agagné, Werrason moto aza le premier jusque là na mambo ya stade de Martyr. Donc ye aza na record. Donc ye moto abattre record jusque là aza na record. Donc yango tozosengaka te bafrère na biso bazwa lelo, donc balemba te, faut bakende na concurrence oyo oyo, faut baabattre bato oyo oyo ya quatrième génération, niveau bapusa makambo ya Martyr. Pourquoi toyebi bongo? Ntongo baye na ta lisusu awa le 30 juin année dernière awa 2022, balobi ke te redémarrage. Redémarrage, baye koredémarrer lisusu makambo mosusu ya Martyr. Donc ezongi lisusu na ampleur. Donc eza kaka bango moto bakangaki clango, bango lisusu basali nini, bazongi lisusu makambo bango lisusu. Yango moni ke mo redémarrage wana, bato ebele ebandeki compliqué bango. C'est ça le problème yango. Donc il faut babattre bango na record. Soki basilisi wana, faut babeta so 20 mai, po Wera abeta so 20 mai. Eza soki barecord moko eza baparcours ya bato. So basisi Martyr wana, il faut baaffronter mpe 20. Faut bakota so 20 mai. Mais 20 mai si ekangama. Ekangamaka ntango bakobongisa yango, eza banyongo te. Omoni parcours le tolobaka lelo ke Wera abeti double zénith, abiki ntango ngenge eza makili, tosala profite na temps po lobi osala nini, olemba. Donc double zénith abeta sikoyo na ndenge ya Kongo na biso, moto abeta double zénith aza te. Eza toujours banyo banyongo akotisa baninga na ye, bacollègue ya musique. C'est ça le problème yango. Donc ntango ozosala bamakambo na yo, yebaka mpe kokotisaka bato banyongo, mpo parce que parcours ya musical eza très compliqué, mpo bakoyebisa yo ke te, oyo abetaki boye, oyo abetaki te, oyo asalaki boye, oyo asalaki te. C'est ça le problème. Yango wana, yango makambo oyo tosolola, bandeko na biso oyo bazokomema génération ya kilelo, mais faut batimba na 1 na 2 retard. Donc bandeko bakumba génération ya lelo bazokotisa bato na banyongo nde te. Bakoti moto nyongo te. Ah, Kony Star, tika ke boye. Tosolola te, na okoti motu nyongo te. Mais banyongo eza ebele to na kopesa baexemple banyongo so omoni. Nyongo oyo toza koloba, oyo yango tobeti awa, makambo ya martyr, tobeti 5, tobeta masolo ya lokuta te, koinventele bato. Ozo comprendre? Makambo ya lokuta te oyo toovantele bato te, toya baréalité oyo toomona be toya na banyongo kati. Yango tooloba ya awa kaka na Kinshasa to partout na Sikoyo ya monde? Libanda sikoyo eza na libanda, à part baBercy yango, bato babeta mutu su to basusu oyera akotela su bato su to nyongo su mutu abeta Palais de Sport aza te. Palais de Sport wapi? Palais de Sport quoi, Paris quoi. Donc aza plus que Zénith, aza plus que Bercy, donc mutu abeta yango aza te. D'accord, mais sikoyo soki toke tozwa par exemple Yo okende na batrophée, okokende na banini mpo te, tonomba batrophée te, no toloba makambo basale ya kokotisa banyongo yango wana ti. Yango yango wana. D'accord, Fally abeta Apollo, salle mythique. Michael Jackson abeta yango, bastar américaine. Eza ti lelo, eza stade historique na kati ya États-Unis d'Amérique. Aucun artiste musicien abeti yango, abeti Tokende moko moko. Voilà. Sala Apollo obeti wana, est ce que concert yango eza festival be eza payant? Payant, ya ye moko. Yango sikoyo, soki obeti États-Unis lelo, vieux Rambo akimaki. Omoni baconcert na biso ebetaka mingimingi dans le noir, baconcert na biso. Ntango vieux Rambo balandeli ye, baconcert oza kobeta toujours dans le noir. Ntango balandelaki vieux moko, amonaki te l'État américain ayebi concert wana te. Par contre na oyo aFally, bafixaki yango et puis aleki mpe na basa na baémission ya baaméricain, bango moko bayambi ye mpe. Yango nalobi, basali même, yango nalobi, basali même kaka beaucoup la bete na États-Unis, akotisa biso mpe banini. Yango toloba banyongo, banyongo yango nde yango wana oyo tolobela. Beaucoup la baraka te, atamboli plus de 54 états à l'époque na nzela ya Peter Gabriel. Reprendre, atamboli, mais bato soki ovandi wana baredi bakolobaki te, biso totamboli na Papa Yemba, moto aleki biso aza te. C'est ça le problème, banyongo yango wana toloba. C'est ça le problème. Soki banyongo akini na banyongo, eza banyongo moko moko eza kotungisa bomoi ya bato. C'est ça le problème yango. Donc eza na baparcours ya moto neti mpe toloba awa, Héritier abeta Turquie, ake na orchestre, groupe d'accompagnement te, mais orchestre bina fili akenda na akutana na orchestre ya orchestre ya Istanbul. Akutani na badadi bola, akutani na ba akutani na badikuta, akutani na bato ebelebele, na bato batya po lokola neti ba Hervé Kanga, batya bango bapo. Akutana na orchestre ezalaka kuna, mais neti Héritier amemi orchestre na ye mobimba, bake kobeta concert na kati ya Turquie. Donc eza déjà niongo mpe akotisa mpe bato. D'accord, donc faut osala babiloko bato basali na. C'est ça le problème yango wana. Yebisako nondi moni kovivre ya boye mpo nginda na vie na osala no kopo bato basala te. Yango mpo kozala mpe milliardaire, mais kopo bato deja basala déjà, eza deja bambebe ebele déjà si basala déjà. Donc c'est inutile yo moko obonga su na nzela oyo bato déjà si basala déjà cop. C'est ça le problème yango tozoloba, oyo bato basali te, yango banyongo nde tozolandela. D'accord, ok, voilà, tokei nango na politique wana. Selon le vrai sens ya affrontement ya stade de Martyr, cela veut dire que il faut otondisa nde yango wana stade de Non, Martyr. Nalobi à l'époque. À l'époque. À l'époque ezalaki ke il faut otondisa stade. Bati lelo mpe longwe mpe kaka Lelo te. Tozoloba sikoyo, lelo ekomi baamoureux ya bonne musique. Ki lelo tozolobela oyo bato bayebaki te, toza amoureux ya bonne musique. Moto mosusu oyebi seke te, oza fanatique ya Héritier be, affaire be aFally oyo te, ngai aza naza fanatique ya bonne musique nde bato bakimelaka eloko yango. Siko lelo ekomi lokola neti bongisa baqualité wana nyonso tunaki lelo mpo parce que pourquoi? Mpo etikala. Donc on dirait lelo ekomi su mwa mpasi koleka ndenge ezalaki kala. Lelo ekomi ma dire par rapport ya kala. Kala. Mpo kala ezalaki boye, public azalaki na sentiment kaka aye Aye, mpe ah, série wana stade baconcert etondi. eye wana eyebetaka une heure du temps, 45 minutes, bato basali nini, babimi, babimi na balabala ke te toconfirme. Mais lelo ekomi différent. Lelo ekomi boye. Boye. Soki bosali plein, il faut bobeta mpe musique. Olata bien, obeti musique ya bien, osali plein, donc baqualité. Lelo fanatique ya lelo akoma na makambo tu. Pourquoi lelo musique eyebeba? Parce que bajanspile kala tono okipe bango te, mais lelo bajanspile baye trop, comprendre, baye trop, baye kombrie musique. Lelo soki oke musique, omonaka DJ soki azwi abeta musique mwa baventure oyo ebeta na mariage te, babetisa ngo na ko bazalaka toujours na palin. Eh, Corneille, mission okominaka nani? Moto nabengaka ye mana tida motema liboma nolo ta musique bomo obetela bato. Lelo sikoyo moto asenga kata sikoyo soki abale mpo anike DJ boye kozwa DJ ya kilelo, oza kopeka dogo, bomemi DJ ya kilelo, abebiseli bino na cérémonie ya fête, ebebi mpo bakobetela bino miziki ya ba UPA. Musique nini? Okovanda, moto mosusu ayemba na musique, abetela Naomi Kembo, Naomi Kembo, soki otebena libala ya bato. Mpo ya nini baye kobebisa musique? Bato oyo bakotelemela nde bango wana, ozo comprendre? C'est ça le problème yango wana, ozo comprendre? Yango ozomonake makambo yango nyonso te, tokende na ndenge ya zunguluke, comprendre? Donc makambo yango tokende na ndenge ya zunguluke. Yango tomonake te. Clarisse de Cantona koyebisa ye, il faut ba revoir mais baanniversaire. Lelo soki obengi DJ lelo, oregretter, okoregretter. Akobetela miziki selon ye ke akotala baage ya bato baza na kati ya feti te, akobeta miziki selon ye moko ndenge akobetela makambo yango, tout ça. Donc ça veut dire ça devient compliqué. So tobi tozonga, naolinga tokende yango malembe malembe mpo bandeko baza partout bakóma na niveau ya kocomprendre oyo eza contre boule. Contre boule, toyaka tozotala nde makambo ezosalema mpe tozobakisa capacité moko boye, bato bazocomprendre. Donc bakisi eloko moko eza très important. Lelo makambo ekomi très compliqué parce que bato babandaka koya, public ya kala ezalaka na mposa ya plein kaka, c'est tout. Mais lelo ekomi na ba Bakomi kojuger na ndule. Bakomi na ndule. Donc baye baye mpona buzoba te, baye ma bebetela biso musique ya solo, louer bainstrument ya solo, toza na posa ya son ya bien. Yango omonaki ke Wenge eyeki kobongisa makambo na bango ya concert ya le 30 juin. Donc baye na son et lumière, basali makambo tu, baye so na erreur ya kala te. Donc baye na musique yango ya kilelo mpe nayebisi yo, kanga date ya lelo, ya nayebisa yo, kanga date ya lelo, jour concert ya Wenge ebima, okocomprendre te. Bato basala so bafati na Martyr te, parce que baimage oyo omonaka wana, bato bafilme na écran géant mpo tokoti concert ya Wenge, tomoni podium te. Ah, mais wana bakota, bakoti studio. Te, eza na makambo kutu te, esengaka makambo non. So wana oyo omonaka wana ezalaka no impeccable. Oyo bato ka bafilmaka biso, bato bafilma, basala jeu moko nano live. Okosala no live na kati ya stade te. Soki obandi kaka live, mama moko epa abloquer téléphone. Mais soki obimi libanda Martyr, omonaka te fonctionnement téléphone, même na toilette, sala na live yango. Siko c'est ça le problème. Mpo na nini esengaka bamoyen? Ndenge nini ke Amadou Djabi fo ayokana na baadministrateur ya Wenge, ndenge nini bakoteka produit mpo lelo vente nini, bakotia yango na plateforme nini mpona bato bakonsoma yango? Mpo lelo ekoma ete nombre de vues ofele, est ce que botélécharger, est ce que bopaye, bopaye te? Donc bato batalaka kaka ofele. Ofungoli YouTube, otali na yo, eke nango, mais kotélécharger yango, omonake bavandi ta molai mpo bayeba ndenge nini ke bakoki kobongisa, ndenge nini ya koteka biloko yango na baconcert yango na baplateforme. D'accord, voilà. Wenge abongisi stade de Martyr na ye, c'est-à-dire a corrigé. Ntango alobi ke to redémarrer. Eh, voilà, a corrigé. Babimi Martyr na mise en jour. Na mise en jour, eh. Voilà, babakisi mwa portion ya sika wana, ndenge ezalaka kaka. Alors Fally aye koaffronter stade de Martyr, est-ce qu'il a respecté les normes ya mise en jour? Fally ayaki na tembe ya défi ya plein. Donc kaliki na ye, aye mpe na démarche kaka ya Wenge oyo yaka ya kala. Ya kala. Nzoka nde sikoyo akobongisa sikoyo na ndenge ya deuxième Martyr na ye. Erreur oyo asalaki yango te, lelo asala nini? Erreur yango ezalaki nini? Yango tolobi ke te plein, mais son ezalaki na mpe zunguluke mpo toba clair. Son na appréciation, donc ezalaki mpe zunguluke. Azalaki na répertoire moko mais costaud, mais ndenge bato bazeyelaki ye na Martyr. Na Martyr ke ne public oyo ayaki na kilelo, ntango tobeta deya associé. Donc bango bayelaki makambo ya nzembo ya Tchatcho Mbala te, bayelaki banzembo kilelo oyo omemelaki bango mpo yango nde pousse yo. Sikoyo tosolola sikoyo, ntango bazongi yo wana ndenge ata bufa totali ke 2006 bano ya kilelo bayelaki makambo ya 2006 wana te. Base retrouvaki nango te. Yango bayaki na banzembo oyo epousse bango ke bapousse mpe Fally na ndenge ya gile ya kilelo. Donc na deuxième martyr na ye akobongisela bango milulu na ndenge ya kilelo bango bazosengela. Wana ezala sikoyo bien mpona bango. Mais date epesami nano te. Date epesama te mpo parce que ezalaka mpe kobanga. Esengaka mbongo mpona biso kobeta martyr wana, bato bamonaka mpona kocritiquer, mais ekoli oyo ba 750 000 $ wana sans te matière eki kolia kolouer stade, osali boye, luka instrument, sala boye, ndenge nini bokozela billet mpo bino moko nano mpo boteka nano billet nano 30 000 billets, orchestre, staff, Bralima ou soit Unibois akoki koya. Bon, namonaka mingimingi, namonaka mingimingi Bralima daka asombaka 50 000 billets, ake nango na action, aide déjà bino. Oyo etikali sikoyo 30 000 billets wana, effort ya orchestre, bino nini bokosala sikoyo effort mpona makambo wana? Soki bokaba bino, soki bokoteka bino, donc ezokodépendre déjà bino. Bozwi déjà plus de 50 000 billets à partir déjà brasserie asombeli bino déjà babillet mpo akende nango déjà na tape ya baaction. C'est ça le problème. Ça veut dire aréussissaki pari na ye, alobaki aretourner stade yango wana asalaki par rapport ya concurrence oyo ezalaki ya Wenge ya kosala plein. Wenge akozala concurrence na bango te. Non, défi oyo Wenge atika likolo wana ya kosala. Wenge so tozongi na banani na bango wana, moto aleki bango aza te. Na baparticulière bango na bango moko na moko, moto aleki bango aza te. Mais ntango bayeki te, ezalaki Wenge, bato bapesaki Wenge chance te. Mpo tozala clair, mpo parce que petit nanga Christian Kanyengela azalaki petit ya tembe depuis kala, ocomprend? Yango ezalaki ke te, défi ya Wenge ezalaki ya bango na bango, barivalité déjà kala ya baplein. Ntango Wenge bando beta concert, moto apesaki Wenge chance azalaki te, tellement bazalaki batalentueux. Yango bayaki koprouver makambo na bango. Yo moko ozalaki déjà conscient, Wenge JB Piana 55 ans, nani boye nini oyo 57 ans oyo kuna boye bakoli, bato bapesaki chance na Wenge te. Yango omoniki Wenge bayaki koprouver ke te, biso toza bakoli, eloko oyo topousse yango. C'est ça le problème yango. Donc koya na makambo ya kalikila bawenge te. Soki oye Wenge, bakozongiselo baimage ya bango na bango baparticulier. Donc moto na moto, un individu abeta concert na ye. Donc so bando bimisa baarchive, okomona ke boleki bango te. Mais oyo baokendeki babeta sikoyo musique ya pa ya passion. Donc baza kobima mpo batikela bato ya génération kilelo, mpo na benga yango cinquième génération te, mpo bauti na baorchestre ya bato. Oyesu na mambo ya génération. Non, tozokosolola, tozosolola. Génération ebimaka dans le néant. Tobeta lisolo nango te. Eza nabiki lelo te mpona kokima babêtises. Yango nabiki lelo. Ok, Héritier Watanabe, est ce que aza na makambo kobongisa na prochain stade de martyr na ye? Yango nalobi, chance oyo baorchestre ebele ezwa ya bamartyr, Héritier atiki kozwa chance wana te. Na ndenge nini? Yango totalisi yo, bato bamonaki sponsor ya Héritier Watanabe ezalaki Koi. Siko Koi soki azwi sponsor, il faut asombela Héritier Watanabe 50 000 billets. Asomba yango te, mais aida Héritier kaka na babanderole. Ozolanda ngai? Aida Héritier na babanderole moko sur 100, aida ye na ba 70. Action ya Koi awa nayebi te. Osombi ke deux bouteilles mpo bapesa yo billet bi osombi deux bouteilles, bapesa yo deux billets, etikala kosalama te. Comprend? Etikala kosalama te. Yango namonaka ke ngai na félicitaka ye mpo parce que abeta martyr wana yaki mobali. Comprend? Otuna petit na natola na yo. Te, mpo Héritier Watanabe ezalaki mpe, azalaki mpe pressé. Kozala pressé te, batalaka makambo. Il faut musique ezongaka bongo mpo nayebi soki martyr ezalaka kaka préparation un mois. Soki bandi makelele yango, elingi oloba teke nazalaki prêt te. Ebandaka publicité, ebandaka na espace kaka ya un mois. Reprendre Wenge ti ebandaki bapublicité nango, ebandaki kaka le 1er juin. Bapublicité ebandi, bapanneau emati, babiloko nyonso emati kaka le 1er juin. Donc makelele nde ta Ferre eyebisa soki Ferre asala publicité wana, il faut anotiaka makelele à partir ya internet, ya koluka bajeune nondi boluye boluki bajoel boyeba no ndenge nini bokotambusa makambo yango. C'est ça le problème yango. Ok, d'accord. Ferre Gola, il faut abeta stade de martyr. Ferre Gola, il faut abeta stade de martyr, mais Certaines langues disent que Ferre Gola aza nanu prêt ya kobeta Martyr te, parce que makambo oyo ezosala, oyo ememaka bato Martyr, Ferre Gola aza nango te. Pour être clair, nalandi interview récente, ça veut dire de 2 jours passés, ya Ken Piana par exemple. Wana eza deya ndima Ferre. Eh, par sauté exemple déjà. Alobi Ferre Gola aza na prêt ya kobeta Stade de Martyr te. Mwa babato mpe ya mike mike na nzela, bandeko balobi mpe kaza prêt ya kobeta na Stade de Martyr te. Public na ye to bato oyo bazo entouré Ferre Gola nde moto bazolinga batya Ferre Gola na erreur. Yo koki koloba nini par rapport yango? Aza déjà moto ya campagne ya déstabilisation. Nani? Ken Piana. Oyo omonaka déjà wana, asalela déjà Héritier faux campagne, aye nango lisusu epai ya fe ya Ferre. Nzoka nde sikoyo chance nini tokopesa na génération oyo? Oyo chance nini oyo tokopesa na génération oyo ezoya? Parce que ke kala kuta ezalaki kaka ke te Wera abeti Martyr par exemple le 2, JB Mpiana abeti yango mamo na fin du mois. Elingi koloba te ke faut bapréparer te. Annonce déjà ezalaka déjà verbal. Bapublicité na biso ezala nango toujours dans le noir. Bato nyonso bayebi ntango ye akangi le 24 na bango, bakangelaki le 24 te. Ferre azwi déjà programme wana depuis le 24. Loyo toyala nini, tokota déjà troisième mois, atikali na 90 jours. Est ce que ya moke? Te, bato aza prêt par rapport balobi bamakambo ememaka bato Stade de Martyr, ça veut dire kozala na banzembo oyo emema Stade de Martyr, c'est-à-dire album moko eza na succès, batrophée, bamakambo wana. Ebele. Martyr eza batrophée te. Mpe ngai nalobaka na batrophée nyonso to bameilleur trophée oyo bato bazoyaka kora, le reste ela etikali bolali bolamuki yango na moto aye na trophée, bolali bolamuki moto aye batrophée nyonso tu. Oyo ngai namonaka kaka ezalaki danger ke concurrence. Toomona bekora baannonce, baponi bamusicien boye, ça va, bobeta live oyo bima danger. Bajuriste bazalaka na kati wana, kaka bakovote bino, bamonaki oyo aza danger. Ke lelo ekomeka bovandi be moto aye na trophée, donc complication nango yango. Kasi akendaka mpe na bavote, basondage. Kora eleki yango, kora eleki. Bosco, badisque d'or certifié oyo, kora eleki yango? Kora eleki mpo parce que namona yango mpesi Michael Jackson na ye, place Michael Jackson na ye, mpesi sérieux ça. Neti parce ya disque d'or. Nga nazoloba na yo kora, nazoloba na yo kora, place Michael adéplace ke te, atiki place azalaka na États-Unis, aye kora baseke sérieux ezali na makambo yango. Omoi teke banda batika yango kora, ata bayo kopesa bato tusaki te. Kora manda nango esali 10, esili, esili yango, epesa bato mpasi ebele lelo. D'accord. Donc obandaki koloba, tobandaki kobeta masolo ya Ferre Gola aza prêt. Aza prêt parce que aza na répertoire, naza na badisque na ebele oyo bato balingaka ye. Ken Piana alingaka Ferre te, yango akoloba makambo ya bongo. Faut tozala clair, tozobombama trop epo wana komake moto alingaka ye taka lobelo bolamu. Ferre awuti voyage aye aya ana akufi oyo te. Ferre asala carnaval te, bato vraiment tout ça boye. Soki Ferre alandaka ye, mbe asali mpe carnaval te. Mpona aza na posa kaka te, parce que amoni kaka ke te ekozala concurrence ya mutu oyo alingaka mingi, ekesala bien te, ekepesa ye makambo. Donc makambo ya Ferre na Ken Piana, yo moko otala kaka, motu alingaka yo te akolobela bolamu. Même Trésor Pembele, ndenge azala na, soki omoni ke moto moko be alingaka Ferre te, aocritiquer Ferre, asepela nango te. C'est ça le problème yango wana. Moto alingaka yo te akolobela bolamu te. Moto alingaka yo te, me na sens ya vrai ya bien, akokotaka mpe makambo na yo te. Donc aujourd'hui, motu nyonso tu oyo azomema micro epai ya bato balingaka Ferre te, seke bazosala basala baerreur, basala campagne ya mabe, badéstabiliser. Il faut comprendre yango sikoyo bongo. D'accord. Toza na posa topesa bango chance. Après 10 ans, 20 ans, baosila. Accord awa, tokende ba 2030 awa, bato ebele baosala musique ezoka nango normal, bato mosusu baosala bakobima na parcours na bango. Pesa bango chance, mutu na mutu aprofite na carrière na, mpo nzoto esalaka nini? Nzoto elembaka. Ozopana, nzoto esalaka nini? Elembaka. Lelo Ferre akende na nini, akokokisa 47 ans le 3 mars. Alobia Fally Ipupa 46 ans. Sikoyo yebisaka, sikoyo baokende, bakóma na ba 50, baokende bani. Sikoyo bozopesa bango bachance te, mpo na nini na barivalité oyo? Feli Ferre azokokisa 47 ans le 3 mars. Okay. Fally azokokisa 46 ans. Makambo nazobeta nde yango. D'accord. Sikoyo Qu'est-ce que tu pourras dire à Ferre Gola comme conseil mpona Eza nango kaka makelele, makelele eza nango na baréseaux sociaux. Nondi zwa part na yo, sala marketing, tout ça ebanda avant. Mpona nini kaka ke publicité ya bien na bapanneau eyemata kaka à partir ya juin? Mais bangi basala ya liste ya bajournaliste oyo bakotanga komba Ferre Gola. C'est ça le problème. Sikoyo nde na temps oyo ezalaka susu, kotalaka susu te, sauf ki mpe tala partout oyo ndenge nini ezokendele. Oyo ezalaka makambo mosusu, eloko mosusu ezalaka bepeti na corner juste. Yebisaka okende concert Héritier, tayebisingaka ete nga aza warrior, ozo comprendre? Moye chance ezala na musique eza te. C'est ça le problème yango. Bawarrior daso balingi bakende kuna, mais bagaulois quand même baya Martyr ya Fally Ipupa, baya kotala nde Martyr. C'est ça le problème oyo tozoba sikoyo, topesa Mais bawarrior nde balingaka bapesa chance te. Te. Bato bapesa chance na génération oyo oyo ke bapeni piana, batikaka moteya mabe mpo loyi musique esani. Nga kala naosepela musique ndenge Franco abimisi musique, omona Petit Jean Bilafu asepeli, okomona Grand Kala abimisi musique, omona Bebe Chou na mokonzi asali nini, asepeli, okomona kete Antichoc ebimisi musique, okomona kete vie na nga Bibora Milongo asali nini ke asepeli, okomona kete Viva la Musica ebimisi disque, okomona ke Cha Masunda mobala Mire eleka asali nini, asepeli. C'est ça le problème yango. Yango ozomona ke musique eza vraiment très nécessaire. Bato nyonso baorchestre po ezala ebele, esalaka succès mpo musique ya Kongo esala nini, ekendaka liboso. Donc lelo ozomona ke bato bakomi na baparti pris, bapesaka su chance te. Mais baorchestre ebele misusu ebima su lelo, oyo ebima lobi, bato bapesa bango chance te. Tozomona mpo lelo ke musique ekomi na kimotema mabe, bafanatike bakomi motema mabe, moya kozalaka na te, bakan ekomi trop. Kala ezalaki biso mpengi ndenge nini? Kala ezalaki kete bafanatike ya Maison Mère, Wera kobeta Martyr, toye ngai tous les Martyr ya JB mpe nazala. Elingi koloba kaka te kete ndenge naza fanatique ya Wera, nakoya concert ya BCBG te. Tous les concerts oyo toya ya BCBG, premier concert na esimba nano te, mbula tokonta yango Martyr ya JB wana mbula. Deuxième Martyr na ye becoure eza te. Troisième Martyr na ye ya bling bling, makambo to esimba, mais biso nyonso tozalaka dedans na kati. Elingi koloba te ke Boya kosali, boya koyoka ndule. Toye mpona makambo kotya kaka poa. Biso tobafanatike ya kala azalaki bongo. Ngai concert ya JB mpe na planète ya Palais du Peuple, moto abanda yango ezalaki ke à part bazaiko à l'époque, mais na ndenge bawenge ke tomonaki JB mpe na tie libaya, biso tozala awa ya Were ye, tozalaki mpe na bamasa moko be awa, bakoko biso nyonso mpe bazalaki mpe bata BCBG, bango mpe ya Wera mpe basala nini, baya Wera ya na cheval. Ezalaka bongo, biso tobandoko yango bongo, tozalaki na parti pris te mpo parce que moto akolesa bato na tala na biso nyonso te wana aza na ye te. Comprend? Moto akabelo mbongo aza te. Soki tokomaka na baparti mpo tobomanaka mpo na makambo nini, mpo toogane nini? Mais sikoyo lelo ekomi sikoyo mai ya kotengama, ozo comprendre? Tokoya te mpo biso toya bata tele. Siko biso siko kala tobandi koya na biso ya musique nyonso tu, tobandi kozala na biso. C'est ça le problème. Alors, le contraire yango. Ça veut dire lelo Ferre Gola ayela biso excuse te ke musique esimbaki te, toye na problème ya son. Ayela biso te ke mbula ebetaki, parce que Fally Ipupa mpe abetaki série ya mbula. Héritier Watanabe déjà abeteli biso Martyr na son ya kitoko. C'est que Ferre Gola mpe akobeta Martyr na son ya kitoko. Eza capacité kaka ya bozwi, omoni instrument kobimisa son. Donc lelo Ferre Gola, ndenge nalandaki Keli Katende nanga na otanga bamisi, aza journaliste oyo asoutenaka Ferre Gola mwa toro, alobaki Ferre Gola tokondima baexcuse na yo te, mpo to soki Martyr ezalaki impossible, Fally alingaka atondisa yango te. Soki kobeta musique ezalaki impossible, seke Héritier alingaka abeta musique ya malonga te. Donc baza na posa excuse ya Ferre Gola te. Lokola tie Martyr, il doit se préparer à conséquent po réunir bacondition wana tout. Et puis lokola apparemment olata ne kitoko, alatela biso mpe bilamba kitoko, ye na bamusicien na ye. C'est ça le problème. Mino tozoloba Martyr esengaka kaka mpo bimisa so ya bien instrument. Lelo bainstrument ekomi partout ya bien, bapodium ya danger, makambo nyonso. Soki obimisi bozwi na yo, osala na yo so moko ya bien, eza nango facile. Pourtant tozoloba deya juin eza mosika. Donc toya lelo de février asilaka na mpo parce que février ngai asepela nango te. Même na location ezalaka 3 semaines et demi, epesaka nga kanda moko boye ya kosakana te. Na biso bato ofutelaka na mboko, mpasi yanga nde yango. Reprend aza na temps ya kobongisa makambo na ye mpo parce que Martyr nayebisi yo mpo bimisa mbongo, mpo bimisa baqualité wana nyonso tu, mpo bimisa malamu. Donc, ça veut dire que Ferre Gola, il faut na minute oyo équipe ya managériale esala mosala nango mpona kozwa même ba Bacontrat ya basponsor ya minene mpo c'est ça le problème nyonso. To na temps soki annonce déjà ke okangi date, ke eza valable, okomona ke bakoya, basponsor bakoya. Yo mpe na mbongo yo kozala nango, oyebaka ke te, luka baingénieur de son ya danger oyo bakobimisa mpe son ya danger, bapodium ya bien, son et lumière ndenge ezoboma. En plus, mpona visa ya bato lelo, fo bazongela kobetaka bamartyrs ya bamoi. Son et lumière oyo ezolembisaka bato mpona kozelaka nani, po okobanda plein, bato bamoni plein, mais ntango yo ozozela sikoyo butu mpona son et lumière wana lokola ya boîte na podium, omonaki bato bakendaki déjà mpo kovanda na beton wana. Nayebisa yo, pendant 5 heures du temps eza bafatigue. Moi ezwi yo vraiment, ofandi nango wana. C'est ça le problème yango. Yango omonaki bason et lumière wana, yango tokosaka bato. Bato ebele so baza na ntango obeta concert, babeta yango na moi. Alors, Kony Star Mavinga, s'il faudra koyoka nzembo moko jour wana le 24, ozala na mposa oyoka nzembo nini? Te, aza banzembo na ebele. Oyo yo kozela motu nyonso to? C'est ça le problème. Ngai naza te na makambo, ngai nazala na mposa te. Aza na répertoire moko beme koso neti meilleure chanson ya vie ya Ferre ezaka Vita Ima. Pourquoi? Da natalisa yo pourquoi, mpe natalisa yo meilleur album ya Ferre ezali kaka Ça c'est interdit. Nabi meilleure chanson, mais meilleur album, comprends, ya Ferre ezali Ça c'est interdit. Meilleur album ya Ferre ya vie, batalaka parcours ya eloko osala liboso na vie na ye. Meilleur disque ya Fally mpe komisa Fally danger eya Droit chemin. Meilleur disque Héritier ezali Retirada. Ye nde moto akopousse biloko tu oyo ekoya na nsima, po soki ye moto alupaki mozala lobi eza te. Mpe musique mosusu ezalaka mabe, premier disque ya vie na yo ma eloupe, après oyo eza na kati kuna esala nini, epesi makambo. C'est ça le problème encore, Comprendre, c'est ça le Ça veut dire que jour wana so Ferre abeteli biso Vita Imana, ezala mpe su mwa climat. Yango sikoyo, yango moni ke associé na liputa elingi ezala na bato mpe oyo bapusaki mpe Ferre à l'époque. Mais yaki lelo moni basona beti te pa Fally Ipupa, mais bato oyo bayeki lelo, moya bacomprendre bacode oyo nga nazobeta oyo, moya bacomprendre yango eza te. C'est ça le problème yango. D'accord. Voilà, tosisi na biso parce qu'on avait besoin ya koyoka masolo ya stade. Totala risque nini Ferre azocourir soki martyr na ye eraté. Bon, biso fo topesaki bonne chance. Ouais, tope wana deya bachance, topesi ye tout, mais soki martyr lelo échoué, risque kozala neti nini? Eza kaka martyr, naloba yango, soki obeti, soki esimbi te, bapupulaka maboko na makolo, sali nini, oconsigne sur deuxième martyr. Bon, pourquoi kutu première martyr kutu acibe pia na kutu bato baye, me mbula ebeti te, mais mbonga martyr esali nini, ekei pasi. Reprendre ndenge makambo ngo ndenge ekendela, reprendre. Ok, d'accord. Actualité moko tokotela biso awa, la cérémonie oyo ti koleka hier, je pense c'était Macron oyo alingaki abandaki kosala discours moko mpona koluka ndenge nini yango ya kobimisa programme na ye pour les pays africains, en fait la France et l'Afrique. Mais Fally Ipupa azalaki parmi bainvité na kati ya cérémonie yango. Ya politique africain. Voilà, répercussion ezongi, ezongeli Fally po apesaki mbote na Macron, parce que afan atelemaki na Macron. UDPS oyo eza parti politique ya président na biso. Po kobongisa bien bakombata. Parti au pouvoir. Yango na bi bakombata. UDPS. Yango na bi bakombata ko oyo batiaka désordre. D'accord. Bango nde mutu bake batumbi ndako ya Ngaliema ya Fally Ipupa. Yo koyi koloba nini? Mais ntango Caleb bakutanaka na Macron na 2011, pardon, na 2021, mponi bakangaka Caleb te? C'est ça le problème, ke mutu na mutu aza na bata omoi. Eloko mosusu tolobaka na vie, ntango mosusu mpe efali asalaki kaka na visibilité kaka mpona oyokisa baFerre motema mpasi, donc bamilene nzeza bayoka motema mpasi. C'est ça le problème. Donc moi, je ne sais pas, ye asalaki kaka mpo kaka ata mosusu kaka na bacaprice kaka ke te asala kaka ke te bahéritier banyokwama, baFerre banyonga. Mais tala sikoyo retour na ye ndenge ezongeli sikoyo. Est ce que akosepela soki lobi sikoyo na mama Congo? Akosepela te, po parce que kete na Facebook deya lobi eyindaki. Mais nayebi te frère, vraiment ke esalami vraiment wana, vraiment nga nakosepela nango te. Po vie ya moto déjà, koconstruire ndako bien, kosomba mituka esengaka déjà l'art. Mais ekóma na batala na ngai, nakosepela na mpasi ya moninga bongo teke te, kodétruire place moninga alalaka. Donc nga vraiment nakosepela te, naka contre. Est ce qu'il faut ezalaka ndenge wana vraiment? Sikoyo totala makambo na biso, be tokomprenaka makambo mosusu. Lelo tokovandaka boye, président Fatshi soki basololi na Fayulu, bato basepeli te. Biso toza na makambo moko lokola ndenge te Wera na JB bakosola te pour du bon. Donc président Fatshi na Fayulu bakosola te. Biso bilo tolinga na Kinshasa yango wana, tokomprenaka makambo le mal. Donc soki esalemi mabongo, vraiment nga na vraiment eya machoka mpo na ngai, donc eza ma regrettable. D'accord, voilà, merci beaucoup. C'est un réel plaisir et on passé bon moment. Tout un sujet moko kaka lelo. Ezalaki mpona koluka faire comprendre bino ba histoire ya stade de martyr et puis ko promouvoir également la musique africaine, la musique congolaise, oyo eza patrimoine immatériel, oyo ezosala fierté ya République démocratique du Congo, mpo UNESCO déjà andima biso na bandenge wana. Alors Ferre Gola, oyo aza représentant légal, aza valable, plutôt représentant valable ya rumba congolaise, akoaffronter stade de martyr. Biso toza wana mpona kosoutenir yango. Alors mpona kolobela Ferre Gola na stade de martyr, mpona kotelemela bakwaki na baleçon di fale, toya na bino na histoire ya bastade de martyr et puis tokóma na conclusion oyo toza nango lelo. Si vous avez aimé cette émission, dites merci au savoir ya Koni Star Mavinga, Koni Star Leta Mavinga en tout cas, et puis dites un grand merci na équipe Momba Congo Mokili et puis na ngai le tonton, le chouchou de toutes les mamans en fait, hein. Et po boyebi kaka ndenge bamare basoutenaka nga, voilà, bakadikadi mabokete double poche, mwana mwasi aleki bana mibale ebele na bapossibilité, ba ba Stella Ndaya, bafeza Balthazar, boutique Feza Balthazar, en tout cas un grand merci na yo. No, salon de coiffure Feza Balthazar, bashusha Lumière Prod, salon Shusha Lumière Prod, baboutique Lisa Queen na kati ya Kasenda. Donc nga vraiment ko naza le chouchou de toutes les mamans du monde, napesi bambote kote. Puis na Cape Town, Ani yebi, talaka so na ke Cape Town eza na hotel ya bien, okoki kolala, bakozokipe na yo bien chez madame Ani, mama na bango vraiment na kati ya Cape Town wana. Donc je suis soutenu par les femmes. Je vois la Porsche Cayenne Oramida, la Porsche Cayenne Oramida, yoyebi kaka te, yoyebi kaka nde makambo yango ekendaka. Donc voilà, et Konista, mwa bambote mpo tosisa na yo mpona rendez-vous ya lelo. Ouais, Clarisse Lutadila, Clarisse Decanto, Guter Lutadila, Nathalie Lutadila. Bazela ye nga, balela ye nga, ngai oyo nazongi. Chaga Lutadila, Richard Akunji, Nathalie Lutadila. Donc ba mes condoléances, na présenter ba mes condoléances nga na mosika ke place matanga eza na Bruxelles. Mwana ya mama leke kenda bato etikala bato, donc topesi bino kaka makasi, toye libela te na mokili, c'est ça le problème yango wana. HK Hervé Kanga, HK Hervé Kanga, yeba korespecte baparole. Ngai aza madi na yo, ozolinga susu koyamba nga na telefone te, donc na mitungisami mingi. Donc soki natali deda Claude Moseka, Claude Moseka, poso moyindo, suki ya mindele, Idrish Dakosha, Gigi Dakosha, Roger Dakosha, kolo ayeba kozala na bino, Jives Panda na ndenge malako ezalelaka kaka. Donc soki natali susu Chirac Nikita Cardozo, kolo ayeba kozala na yo, nyonso ezala toujours dans les bons. Soki nazongi lisusu na ndenge ya Ngola, Patrick Difoi na mokonzi ya mai Mandela Weston, yo yebi Konisar ndenge ezalelaka kaka. Junior Ikomo, fierté ya Lwanda mobimba, donc charge ya display eza na maboko na yo ya Lwanda. Akenda mpe Junior Ikomo. Junior Ikomo azali toujours na maître Lour Manzanza, bango bapartageaka bakabo na attache congolaise ekangami, bango babusanaka su ti motamba, bapanzaka toujours nteke na ndenge ezalelaka kaka. Donc ekolo ayeba toujours kobatelaka biso. Soki natali susu tonton Ngimbi Pedro na ndenge ya Shikala, yo oyebi ke epeselanga mbote epai ya Adonis Katendi na ndenge ezalelaka, Trésor Musansala, kolo ayeba kobatela yo na ndenge ya malako toujours. Nkembo ezonga toujours epai ya Yawe. Bana le pilier de Ngiringoto, Chamasunda, administrateur Bibora, napesi bino bambote trop. Passeport Pascal Yombe, kolo ayeba toujours kobatela yo. Donc nyonso ezala toujours dans le bon. Natomboli maboko likolo mpona silisa contre boule, le patron délégué Marco Sungu. Le patron délégué Marco Sungu Tigra na maboko moni ndenge okomisi Luanda mobimba na, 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 na Tigra Luanda mobimba Angola mobimba balati elamba na, porti, na, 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 na lingala makasi wana balobaka nini loma soki lona soki euh, elamba bakomfuata bamvuati na tigra delege marco nsungu motema ya olga mbambi nayebi te kua natomboli maboko mpo nasilisa émission na nkombo na yo delege marco nsungu tokutani prochainement ciao. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.